de mes prophéties. Je prophétise ce matin la manifestation de la gloire de Dieu. Ce matin, je prophétise la manifestation. Il y a grâce à Zambé na bomonangai. Ozo prophétiser miracle en Zambé. Ozo prophétiser ma promesse en Zambé. Et se manifester la tongue à l'or. Ozo prophétiser manifestation bien aimé. Il y a contact na fiancé là où là. Ozo prophétiser manifestation. Il y a embauche, il y a CDI au monde abandoto. Ozo prophétiser manifestation. Je prophétise la manifestation de ma guérison, la manifestation de ma délivrance, la manifestation de mon appel, la manifestation de mon mariage, la manifestation, oh bébé, laissez-nous qu'on prophétise la manifestation matérielle, physique, avec effet immédiat, la manifestation, ma bengangaïli, na rendez-vous na manifestation, ya signature à contrat na tonga alors, na signé contrat wana, manifestation, ya réception mokana nangai, na tonga la manifestation, ya réception à visa bana, na tonga la manifestation, ya réception na kwasika, ungana sengana HLM, manifestation, ya sorti na hôpital, manifestation, oh bébé, manifestation, ya miracle na tonga la manifestation, ya ba prophétie à la tonga la manifestation, ya gloire à la tonga la le lo zonto nanga e manifester gloire à Zambé, zoto nanga e manifester guérison na commune spéciale parce que l'Éternel de Dieu est mon soleil, l'Éternel de Dieu est ma gloire ce matin, manifestation, ya malbana Zambé, o epese meringai na tonga la manifestation, ya malbana Zambé, ce ne sera plus le soleil qui te servira de lumière pendant les jours, ni la ligne qui t'éclairera des salières, mais l'Éternel sera ta lumière à toujours, ton Dieu sera ta gloire. Oh, mais proclamez manifestation dans le là. Vous avez proclamé malobana et kokisa ma belle là. Vous avez proclamé manifestation éclairage en Zambé, manifestation lumière en Zambé, manifestation gloire en Zambé, la libala nangai, la santé nangai, la moussala nangai, na ma projet nangai, manifestation physique, manifestation financière, belelo kaka, nakata ndakunangai, nakata libala nangai, nakata santé nangai, manifestation, parce que t'as dit journée oyo, na réservé pour la manifestation, et ba kaboki toko, et ba promesse en Zambé, nakata vinangai. Merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus de Nazareth. Pour que nous connaissions yo. Faveur en Zambé et localiser yo. Ozo pondi le longo na ngai. Ngula zo pondi la na tangala la. Faveur na yo. Engali sa vila ngai. Faveur na yo. E oriente ngai. Faveur na yo. E guide ngai. Faveur na yo. E couvrir ngai. Faveur na yo. E protéger ngai. Faveur na yo. E longola musika na ngai. Bokono nyonso. Ba contamination nyonso. Likola bara na ngai. Ba contamination nyonso. Likola mwasi na ngai. Faveur na yo. E écarté. Ba contagion nyonso. Faveur na yo. E écarté ba accident. Faveur na yo. E longola complication. Faveur na yo. E éloigner confusion nyonso liboso na ngai. Nakata mokola la. Na komone Yesu Christ Messie na Nazareth. Bibara ko sena siko makila. Makila so para siko za appliquer. Ozo pondre longo na ngai. Bana ko appliquer makila na ba sebe na yo. Bana ko appliquer makila na mutuka no. Na vola mutuka tia makila. Na bino ko kolela kata bukola lo bero ko simba makila. Oh mama pondre longo na ngai, on ne sait jamais. Makila est détruit nyonso. Makila ezala elembo. Na bino ko na kolia. Esika na konyata. Makila ekitawana. Esika na kofanda. Makila ekitawana. Oh bébé na kitia métro na kitia elembo makila. Ezala barrière. Ezala mesure sanitaire. Nikola mwasi na Nicolas Baranangai, Nicolas Elembo Makila, oh bébé, laissez nyonso bako tena zela, nyonso bako bakilanga, nyonso bako fula, natangala, Makila est dégagé, Makila est protégé contre ba attaque, contre influence maléfique nyonso, Elembo Makila, na potanda kwe, Elembo Makila, na boîte lettre, Elembo Makila, Elogilangaye, Elembo Makila, Elogia Mostanga, Elembo Makila, partout na katazo tulanga Makila, Ezra Bongo, couverti, Ezra parapluie, Ezra esipelo, Weko Bombangai, contre nyonso, Weko Bombangai, contre ma contre-attaque nyonso, ya Satana,
na kombone so Christ Messia peke ko brise la tongalala uzobana tongalala na so senga bongo makila ya Yesu Christ Messia pour que ko brise ba contrat inconscient nyonso ba contrat inconscient nyonso ungana sinya na ta ko décider lo na kombone Messia mama boni longo ngai bana ko brise ba contrat inconscient nyonso oyo sinya ba contrat inconscient nyonso oyo sinya pour ko séduire bato pour ko séduire mi ba les sank yo yeba pour ko supaka ba zeme o supaka ba zeme so para kayango moko makila na makila mikolo nyonso mi le Seigneur o kompana kate o mona o bimisa bongo ba zeme so supana kanzo kanyo kana saka ba règle de les zo kana ba zeme so para ka inconscient ma bébé le Seigneur o zakro ko brise ba contrat nyonso sina inconscient ba ya ko so pa makila sans le savoir o so brise ba contrat nyonso sina inconscient ya ko pengu sabato o ba kate de marche wana misuli za na séduction inconscient malobano za na séduction inconscient o pengu sakana bana na nzambe na baseli na nzambe bena elobele nayo bena elateli nayo bena mongongo na osale savoir o beleme esprit no so séduction inconsciente yango ba kwesa kaba na inceste o kwesa bande corona inceste sans le savoir o kwesa batu na balabala sans le savoir parce que vous en séduction inconsciente na kati na yo na tongalela uzoko brise o mama bondelo ngai ngona so bondela na tongalela na décider na brise ba contrat nyonso inconsciente ungana sana ngona kati na ngai ou ba séduction ou ba avortement ou na so kama kila sans le savoir o nyonso tuna kwesa ka ba adultère o nyonso na kwesa ka ba na inceste na tongalela mama buka yango buka contrat wana buka yango lelo bebisa konta wana ya ko abise bato nazila ba viole ya ko abise bato nazila inceste utinda ka bato bazala ka attirer même bandeko na yo bazala ka attirer babi mana yo balinga na obasi bazala ka attirer babi mana yo eza mission eza na kati na yo mama bondela buka kontra wana buka yango lelo bebisa konta wana kontra séduction inconsciente ya ko kwesa bato ya ko pengisa bato ya ko créer ba inceste ya ko créer ba adultère bebisa yango mama buka kontra wana na kombo na Yesu buka kontra inconscient ungana botama nango kontra inconscient ungana sinya na kata bondoke miso ba pesa ngai ya ko pengisa bato miso ba pesa ngai ya ko kwesa bato na nzela inceste na nzela ya viole na buki kontra wana buka yango mama buka kontra wana na tangwalela kontra nyonso ba pesa ngai ya ko sopa makila kontra nyonso ba pesa ngai ya ko sacrifier bana na so buka yango mama buka yango na tangwalela buka yango ozako buka kontra wana ya séduction inconsciente batu ba pengo kaka na elatele na yo na elobeli na yo na misu na yo mama bondele longo na ngai inconsciemment we bakate batu bazo katana batu bazo kweya kaka na elobeli na yo batu ba kweya kaka na misu na yo oso balake ozamwa sali bala mama bondela ezala obalate papa bondela séduction kindoki na tongala na supuka yango mama na supuka yango lelo na supuka o bebe la laisser o kanisa kezali chance mi bali nzokande séduction ekokubola listelo okozola nango sida okozola nango marine lui okozola nango kindoki mama bondela na tangala la ozala papa bondela uluba kabibali balana kanga bango moko basi balinga kangai bango moko bakabela kanga mbongo bango moko badraga kangai bango moko esa séduction contre séduction inconscience buka yango na tongalelo buka yango mama na buka yango papa o bebe buka kontra na tongalelo kontra wana e bukara contre séduction e bukara lela e bukara lela e bukara lela ozo décider na tongalelo prise kontra wana kontra inconscient bapesa kana kindoki bapesa kana bomwana bapesa kana depuis bomo libomo ya mama na so buka lelo buka kontra wana e bibisi ba via bato buka kontra wana e pasa babala bato buka kontra wana e suba kila ebele buka kontra wana baseme so pa de menge buka kontra wana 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 na kombo
kombo na Yesu buka kontra molile kontra kosopa kontra basemi inconsciemment kontra kopengisa inconsciemment nazela kolata na ngai nazela bisu na ngai nazela lobiri na ngai nazela démarche buka kontra wana na kombo na Yesu au nom de Jésus au nom de Jésus au nom de Jésus kontra ebukana kontra Israël kontra ebukana au nom de Jésus de Nazareth. Au nom puissant de Jésus, contre Nyonso, on a signé qu'il y a diable, sans les savoir, contre Nyonso, il y a Koso Pamakila, dans la fausse couche, contre Nyonso, il y a sorcellerie indirecte, contre Nyonso, il y a Kotonga Bato, contre Nyonso, il y a Motema Keto, contre Nyonso, il y a jalousie, contre Nyonso, inconscient, Mama Bukayango na Tongalelo, Bukango to, oh, sina contre Kotonga, contre Koso Pamakila, ma fausse couche, sorcellerie indirecte, Bukango na Tongalelo, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom puissant de Jésus, pique ko brise siko, bangagement nyonso caché, ba accord nyonso caché bébé le Seigneur, et ça a cessé oui barango te bébé, ce qu'on lui beaucoup pisa il va en accord, malba yonde bomé la kabiso batu, yonde pengus la kabiso ba sel l'ensemble, pengus la kabiso ba intercesseur ba modérateur. Et ça n'a qu'à te marquer là, ma contrat caché, engagement caché, nyoso, la tangalala, oso ponde la, na kombona yeswe, mkula zo ponde la, na kombona yeswe, na zo pebisa, ba contrat caché, engagement caché, ou sa katina ngai, ou ba pesa ngai, musala na kindoke, ba contrat na sinya, na kata molili, ba contrat na sinya, na kata bandoto, una yeba kate, na tangalala, bukango mama, bebisa ngora tangalala, bukango papa. Bibi sangona tangala aujourd'hui ba engagement caché ba contrat caché ezana kata makila usu pesa ngona tangala usu renoncer ngona tangala usu bara ko salela binote na tangala na longoli contrat wana na tangala na boy engagement wana na tangala au nom puissant de Jésus de Nazareth, au nom puissant de Jésus pena tangala ok ko brite ba alliance Seigneur so Baliance Seigneur soit inconscient, Baliance Seigneur soit conscient, Baliance physique et spirituelle de soit o yomoko o sala bilibele Seigneur o basali sayo nansela ya contact ya soi umela na soi na moto nansela ya transpiration bosangisa molungi na moto kaka nzoka deka ka molungi pa bosangisa mbala moko alliance salama Baliance salama nansela ya touchement. Oh, béni le Seigneur. Balia c'est ça, manazela bosangana. Béni le Seigneur. Kaka ya pipi. Atika pipi. Alobi kaka mutoka kotia pipi likolo. Muto liboso kokota na kata vese oyo. Wako bakisa pipi ne likolo pipi na ngamba la moko alliance salami. Na tongalela. Oko ponde le longo na ngai. Benango ya makila ne soklito. Uzako prise balia Seigneur ce salama. Basali sa osanke oyeba. Oyo sala consciemment physiquement spirituellement. Izo landa una babutu nyonso. E koma ko puguso na puto. E peso li pala. E pesa o mission. Ozo ponde le longo na ngai. Na tongalala. Mkulo zo ponde la. Na ko prise. Alliance Seigneur ce salama. Nazela ya touchema. Alliance Seigneur ce salama. Nazela contact. Ya pipi nanzela ya msoi nasangisa na moto nazela molunge nasangisa na moto nyonso azala mwana mobali azala mwana mwasi azala bomoi azala akufa westala mana physique westala mana bandata nabutala mama bondela nabutala papa bondela bosangana na ite nazela ya tushema nazela ya soi bomelana nazela molungi bosangisa nazela pipi isangana mama bondela longo ngai natonga kataba alliance wana prise alliance wana alliance ipukana alliance ipasana alliance yoso basali sangai nazela modunge alliance yoso na sala nazela ya soye nazela ya atushema nazela ya pepe natonga lela nazo pepisa nazo katengo nazo pepisa mama pepisa alliance salama nazela tushema nazela embrassade nazela baiser ezela baiser munoko nazela contact modunge baby sango na tonga lelo baby sango na kombo na yeso baby sango na kombo na yeso baby sango na tonga lelo baby sango na tonga alias wana ebuka na par la puissance dans le sang de Jésus et ça la puto nabandoto apesa obese na monoko nabandoto bomena na soina nabandoto
lelo, bosimana na baboko, pebisa yango na tonga lelo, pebisa yango na tonga lelo, nangu ya makila, pebisa yango na tonga lelo, mama pondela na ngai, papa pondela na ngai, alliance salama, alliance zali, alliance salama, na tonga lelo, alliance kota, alliance tikala, ezala na bomwana, ezala na le physique, ezala na moye, ezala na bandoto, pebisa yango na tonga lelo, poka yango na tonga lelo, pebisa yango na tonga lelo, pebisa alliance wana, pebisa yango na kombo ya Yesu, pebisa yango na kombo ya Yesu, pebisa yango na kombo ya Yesu, alliance salama, alliance tikala, alliance zali, pebisa yango na tonga lelo, pebisa yango na tonga lelo, ezala manazela pipi, ezala manazela soyi, ezala manazela molunge, ezala manazela toshema, pebisa yango na kombo ya Yesu, pebisa yango na kombo ya Yesu, ekwelela, au nom de Jésus, ekwelela, au nom de Jésus, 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 au nom de Jésus-Christ. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Père Tongalelo, ok, qu'on détruit. Résultat nyonso. Ya attaque nyonso batako na bandoto. Mutu atako na bandoto. Na ilonga mutu akufa. Mutu atako na bandoto. Na forma nyama, na forma mbwa, na forma nyao, na forma nyoka, ya lopa, ya gori. Ok, qu'on détruit résultat. Pe ba conséquence ya attaque nyonso batakayo. Nazela eloko ba lesayo. Nazela eloko ba melisayo. Attaque nyonso bataka na butu. Nazela mutu ayakaka kosangana nayo. Ozo briser ba conséquence na ba résultat batako na tonga la. Parce que ba conséquence ezali. Ozo pondela longo la ngai. Nkona zo pondela na tonga la. Bena kombo na Yesu, nangu ya makila, nangu ya mulimo santo, nazo détruire ba conséquence, na ba résultat, ya attaque nyonso, ya mutu so attaque ngai, wa bimela ngana putu, wala kesanga bolumbu na ye, nakata bandoto, mutu so attaque ngai, na putu nyonso, wa menace ngai, nelunye batu bakufa, wa attaque ngai, na ilungi ya nyama, wa menace ngai, na ilungi ya nyao, na ilungi ya mbwa, na forma ya nyoka, na forma ya nyama, na forma lopa. Mama pondela elongo na ngai atake nyonso nanzela biloko kolia atake nyonso nanzela eloko bamelisanga atake nyonso nanzela bosangadi na tongo alelo nazo pebisa ba conséquence wana pebisa ba résultat pebisa biloko kota na kombo na Yesu na nguya makila na kombo na Yesu na nguya makila nazo pebisa ba résultat nyonso ba conséquence nyonso etikana na zoto ngai nanzela atake mutu nyonso akataka ngai na elongo batu bakufa wataka kangai na ilunga banyama wataka kangai na forma nyama na forma ya mbwa wataka kangai na zira biloko kulia wataka kangai na zira biloko kumera wataka kangai na zira busangadi na tonga lelo na pebisi ba obelebe pebisa ba kredita oso pebisa nyoso atikaki nyoso apakola nyoso akotisa etikana na zoto pebisa ba kredita pebisa ba conséquence ya attaque wana pebisa ba conséquence na zo pebisa conséquence nyoso yona mona bolumbu na kachapa ndoto conséquence nyonso mutu ataka ngai na forme ya mbwa na forme ya nyao na forme ya nyoka mutu nyonso ataka ngai na forme mutu akufa yelonga batu bakufa yakoko akufa na pebisa ba conséquence na pebisa résultat nango na nguya makila na kombo na Yesu pebisa ba conséquence pebisa ba résultat atika maladie atika esprit de mort atika stérilité atika eloko na katama obeleme pebisa ba conséquence ba attaque nyonso na zela bile yulia na zela bile ko melisayo na zela bosanga na buto pebisa ba conséquence ba attaque nyonso matériel physique osako pebisa ko na tonga la par le sang de Jésus par le nom de Jésus pebisa ba conséquence la casser yango détruire yango la combo de Jésus Jésus-Christ est Seigneur il nous a donné le pouvoir de marcher sur les serpents sur les scorpions oso pebisa no se kotaki oso pebisa no se tekalaki oso pebisa no so la kata zo tonga mama pondi le longo ngai pebisa ba conséquence ba attaque ba tako na longa mutakufa ba tako na longa mbwa na longa nyoka na longa nyao ba na forma nyao ba na forma mbwa ba na forma nyoka ba na forma mutakufa uzako bisa forma attaque nyoso na zela biloko ba leso biloko ba belisa na zela bosanga na boto ozo pebisa attaque nyoso ba mvutayo ba teleso bonumbu na bandoto pebisa conséquence pebisa ba reza tonga la au nom de Jésus au nom de Jésus au nom de Jésus
Bébisa peut se casser, oso détruire, oso casser, oso détruire. Conséquence nyonso, résultat nyonso, ya attaque nyonso, ya zera biloko kolia, ya attaque nyonso, ya mutu atelisanga bolumbu, ya attaque nyonso, mutu ataka ngai, na forme ya nyama, na forme ya mbwa, na zo casser, na zo détruire. Par conséquence, ba attaque wana, na molimo na ngai, na nzoto na ngai, na santé na ngai, na finance na ngai, casser yango mama, détruire yango na kombo nesu, bebisa ko na makila nesu masia. Au nom de Jésus. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Parce que simba libo mona osiko. Ok, qu'on neutralise conséquences. Il y a poison sur aller sur la carte bandoto. Ba symptômes de ce na kata miso pour na tonga lelo. Et dans la poison sur la carte ba poumon, na kata ba rein, na kata ba nerf. Et quand on a pas de poison spirituel, et on a pas organe respiratoire, oso ponde le longo na tonga la, oso simba kakali pumuna yo, oso bakolo na ko sopo bakila de smasia, nali pumuna ngai, par la foi, parce que lui est clair, les hommes que nous combattons ne sont pas charnels, mais elles sont puissantes par les vertus de Dieu. Et on a coupé la makila de smasia, on a simba li pumuna par la foi, on a neutralisé par le sang de Jésus, par poison nyonso. Oba lesangai, ba poisson nyonso, oba melisangai, na bandoto, eza na moi, eza na lipumu na ngai, na tongalela, mama ponde le longo na ngai, na tongalela, papa ponde le longo na ngai, ozo neutralisango, bana ko neutralisango na ngoya makila, ozo neutralisango na ngoya makila, oza ko neutralisango, eza la neutraliser, na kata ba foi, na kata ba re, na kata estomac, na kata pemba, makila na Yesu, et neutraliser poison, balisanga na bandoto. Par conséquence, ma poison, et ça n'a qu'à makila, et ça n'a qu'à mikua, et ça n'a qu'à motemananga, et ça n'a qu'à mafuananga, et ça n'a qu'à lipumunanga, nanguya makila, nazo neutralisango, mama bondela nangai, papa bondela nangai, natongwalela, makila na Yesu, et neutraliser conséquences, poison ba lesangai, poison ba melisangai, ou ça n'a qu'à michopo, ou ça n'a qu'à poumon, ou ça n'a qu'à gauche, na organe respiratoire, nazo neutraliser, Nanguya makila est neutralisé, makila na Yesu, makila est neutralisé, makila na Yesu, makila est neutralisé, ma conséquence de ce, ma symptôme nyonso, résultat nyonso, il y a poison spirituel, où est-ce kata makila, où est-ce kata michoponanga, où est-ce kata tolonanga, où est-ce kata fuananga, où est-ce kata moronanga, oh bien priez avec moi sérieusement, makila est neutralisé, poison nyonso spirituel, où est-ce que kawa vertige, où est-ce que kawa nyome, où est-ce que comme Congo passé, où est-ce kata makila, où est-ce kata mikua, où est-ce kata misisa, où est-ce kata baner, où est-ce kata oh kingora na kata fo makile baby ça une neutralisé poison na tonga là, où est-ce kata michopo, la puissance dans les sangs, ils ont vécu à connaissant de l'agneau, à connaissant de Jésus, makila est neutralisé et ça la lavage, na michopo, na makila, na mikua, na misuni, makila est neutralisé, makila évacué, makila est neutralisé, makila évacué yango, au nom de Jésus. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Parce que vous neutralisez ce coup. Par conséquence, c'est ma gaz nyonso. Gaz nyonso yo pema. Yo respira bébé Seigneur. Mutu libera gaz yo pema ekota gaz amvutema ekota bimisa mayele la mutu na yo ekota na kata pema etia amvutema beleme amvutema nyoso ekota na zela ya gaz beleme Seigneur ezala yo kaki kona train ezala ba libera ki kona kata ndako partout gaz nyoso babe oyo yoka ezala kata ndako na kata veste na yo beleme Seigneur place nyoso osala ki contact na faux gaz na kata ya bis na kata drone na kata musala yo seka ki okalisa ezali seki yo mona ki ezali blague par hasard kande contamination kota na tonga la ozo ponde le longo nanga ozo bankora zo ponde la na tonga la na zo neutraliser conséquence à gaz de nyonso gaz carbonique nyonso we kota na zolo unga na pema na train unga na pema na palapala we kota na esika nyonso ezana kata nzongo inene we ezana kata nzoto na ngai we ezako se manifester we bebisa eloko na kata na ngai na zo neutraliser ba conséquence na kombo na Yesu mama neutralisé, we kota na palapala, we kota ngai na pise, we kota ngai, esika na tambolaki, esika na
ndaki eza na ndako na ngai na nzongo enene mama neutralize bagaze carbonique nyonso oyo ezala bilembo na kati na ngai oyo bainjecta biloko sans le savoir eloko ekotanga na pemba eloko ekotanga na zolo mama pondela na tangalela ozopebisa na tangalela ozodétruire na tangalela ozodegashango na tangalela bakonsekansi ya mfutema wana epima na kombo na Yesu elibere na kombo na Yesu epima na kombo na Yesu elibere na kombo na Yesu epima na kata nzoto na ngai epima na kata mutu na ngai epima na kata libumu na ngai epima na kata sante na ngai epima na kombo na Yesu epima na kombo na Yesu epima na kombo na Yesu na tangalela. Gloire à Jésus, gloire à Jésus, gloire à Jésus, gloire à Jésus. Pepona kusukisa siku ozombela makila na Yesu Kristo ekele kuivaki na tangalela ekele kuivaki na kata makila na yo ba microbe nyonso ba infection urinaire ba infection na kata nzoto ba mycose oza ko comprendre to meli ba antibiotique oza ko comprendre te bébé le Seigneur makile kina ko vakelo ko nyonso tekana na nzoto na yo ngungi aswa yo mbwa aswa yo nyoka aswa yo na bututo na moi araignée aswa yo na butu araignée aswa na bandoto bébé le Seigneur makile kina ko vakela kata tongalala eloko no se kontanze na contact de peau et quand on est dans le contact qui bien le Seigneur bosimana na moto banzoto esimana na kati na bis na kati na metro contact ya nzoto na moto nyonso yo yebite na tongalala ozo pondele longo na ngai makane sumasia esokola ekele kuivaki na kati ya nzoto na ngai na makila na ngai microbe nyonso infection nyonso banda ekota ebimisa loto banda ekota ebimisa makwaza o ekota apata contact na zoto moto nyonso onga na yebite na onga na yebi apata contact de peau apate loko swangai na puto tona moi mama pondela papa pondela beleme priez avec moi makila na Yesu efaki makila na Yesu efaki makila na Yesu efaki etambola na kata misone etambola na kata makila et décontaminé et désenvoûté et neutralisé et décontaminé et désenvoûté et décontaminé et désenvoûté et décontaminé infection epeba microbe epiba virus epiba et le contact apata contact de peau apati motu na motu bébé le Seigneur na kata makila ezali na kata nzoto ezali makila na Yesu faki et décontaminé et neutralisé yango et décontaminé et désenvoûté et décontaminé et désenvoûté et décontaminé et neutralisé et décontaminé et neutralisé et contrasé na contact de peau na contact maboko na contact maboko mama potela na ngai papa potela na ngai et décontaminé et désenvoûté yango et neutralisé yango et faki yango na tangalala au nom de Jésus au nom de Jésus au nom de Jésus au nom de Jésus gloire à Jésus gloire à Jésus gloire à Jésus gloire à Jésus mais bana komisi pasi kona makila de spécial bana komi bomba na makila de spécial bana komi bomba na makila de spécial barikade da korona moto barikade bana na moto na tangalala uza komisika na moto na nzambe bana na moto na nzambe yumuko na moto na nzambe bino baso na moto ya nzambe na bomoy na tangalala tuza kuruba. Il n'y aura pas d'attaque, il n'y aura pas de menace, il n'y aura pas de confusion. Tout ira bien dans mon aller, tout ira bien dans mon retour, tout ira bien dans ma santé, dans mon mariage. Parce que Jésus-Christ est Seigneur, tout ira bien dans ma santé, il n'y aura pas d'accident, il n'y aura pas de mort, pas de tragédie, pas de malaise, pas de contamination, tout ira bien dans ma maison. Si ma vie, de ma femme, de mon mari et de mes enfants, parce que Jésus-Christ est mon Seigneur. Bebiso basso, lokola, motomoko, tobibongo. Merci Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. C'était bien moi votre pasteur missionnaire Bangi Flora, Tomona du Bongo, Lissoso, Nakati, Akoma Matina, la Lobiso qui se passait avec son Koussoko, avec Ojobiso, Tepe, Tomona ni Peli Sousso, Na Emiso, Otuza Karango, Bitumba Kati, tous les lundis, mardi, mercredi, Nakata Poko, le long à 18h, la Nabiso, Nakata Bitumba, Yakati, en direct, il y a radio télévision, Pédé Soir, Mokili Bomba, Zanawana, pour comprendre, ma bomba me mingi, les pourquoi.
pourquoi elle est parce que invité maman moko papa moko azana biso bongo elongo na kata émission bitumba kati tous les vendredis, tous les lundis, tous les mercredis à 18h juste en direct ya radio télévision pe so atikete daba pambola pe papa Crispin mama kati jokebe bana bango baso pe biso baso molongo marakati ya radio télévision internationale pe so atikete ki bana kolo e bondo kati na banda ko biso baso bye bye.